Kososola esika nini ozali kosala bokeseni kati na nini esalaka ete ozala malamu mpe nini esalaka ete ozala malamu te ezali na ntina mpona kosalisa yo oyeba mpe kotia bandelo na yo moko. Bandelo ya moto ye moko ezali milongo oyo tobengaka mpe boyokani oyo totiaka kati na biso moko mpe basusu. Bandelo ekoki kobatela nzoto na yo, mayoki na yo mpe lotomo na yo. Okoki kopona kozala na bandelo ekeseni ntango ozali koyoka malamu kozala na boyokani na moto mpe olingi kotika moto akangama. To okoki kopona kotia bandelo ya makasi mpona kosala esika mpona koyoka ete ozali na libateli mpe malamu. Ntango otiki moto ayamba yo to ntango otiki moto azala penepene na yo na mayoki to na nzoto, yango ezali kaka ndelo oyo ozali kotia na nko. Soki otielaka moto yango motema mpe ozali koyoka malamu elongo na ye, koyamba yo to kokabola makambo na yo, ekozala elembo ya boyami mpe omiyoka malamu. Koyeba nini esalaka ete ozala malamu mpe ozala malamu te epesaka yo nzela ya koyeba polele mpe koyebisa bandelo na yo. Kotia ndelo ekoki mpe kozala na mokano soki ozali na esengo ya kotika mama na yo akota na ndako na yo mpe kobanda kolamba na cuisine na yo ntango ozali wana te ndakisa. Yango ekoki kozala ya kokotela mpe oyo elingi te to oyo eyambami na kotalela boyokani na bino mpe ndenge nini oyo bozali koyoka. Okoki kotia bandelo mpona bantina mingi ata soki ntango nini to mpona nini ezali boponi na yo kozwa ekateli ya likambo oyo ozali koyoka malamu mpe kotia bandelo na kolanda yango.